Nzambe yo jali, Nzambe nanga, Nzambe nangu ya nyoso. Mana jali kogumba mela yo shilo, lokumo kembo na yo. Nzambe yo jali, Nzambe nanga, Nzambe nangu ya nyoso. Mana jali kogumba mela yo shilo, lokumo kembo na yo. Poete yo jali Nzambe, ole kilikolo na nyonso yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Poete yo jali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Poete yo jali Nzambe, ole ki satana na nyonso yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Nzambe yo jali musungi nanga, Nzambe nangu ya nyoso. Mana jali kogumba mela yo shilo, lokumo kembo na yo. Nzambe yo jali musungi nanga, Nzambe nangu ya nyoso. Mana jali kogumba mela yo shilo, lokumo kembo na yo. Nzambe na bika mwa yo jali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe. Jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Nzambe na bika mwa yo jali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Okiti ya bokonzi na yo, Emmanuel ekumela seko. Délivrance yo ye uti na yo, Yesu nanga ekumela seko. Poete yo jali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Nzambe na bika mwa yo jali Nzambe, ole ki satana na nyonso yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Kiti ya bokonzi na yo, Emmanuel ekumela seko. O délivrance yo ye uti na yo, Yesu nanga ekumela seko. Poete yo jali Nzambe, ole kilikolo na nyonso yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. O Nzambe na bika mwa yo jali Nzambe, ole ki satana na nyonso yawe. Jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Bien-aimés dans le Seigneur, c'est le culte du soir, le culte avant de se coucher en paix. Alléluia, bien-aimés dans le Seigneur. Et ces bandits, soient concentrés, bien-aimés dans le Seigneur. Alléluia. Et prends une place idéale. Zala na position malam, mais position malam, ezali position yako fukama, fukama esika ozali, kozala distraité, yaya kangana nyonso ozali kosala quelques minutes pour la gloire de notre Dieu,
tango et belemi, il y a prière agressive du soir avant de se coucher en paix. La prière à ne pas manquer, la prière à ne pas négliger, la prière à ne pas louper, que loupa kalangote, yangote to bandi kwa doreye, soki oye okuti nzembo, soki oye biangote yaya, oh bandi kwa doreye na ba palavre na yo, na ba maloba na yo de konanga, odela na kombo na Yesu banda kwa doreye. Ensemble mole, ya liboso santé, ko ete ozana santé malamu, yangonde okoki kotelema na pokwa lelo, kolanda bolembo ya pokwa te, tosito komi déjà 21h, pebi ete zoto ese bandi kolemba me kolanda, chantage en zoto te yaya, yaya telema ata ya kote, sobe monike oza ya kolemba makasi telema, sokolata misu, hallelujah, bondela kumisa e, pona santé oya pesio, yaya deko oya zali foudroyer na cancer na minute to leki ete deko nanga, oya zali na se ya lilita na minute to leki bangote, oya zali na ba soins intensifs to leki bangote, oya zali na ba soins palliatifs na minute azo bakomi kozela kaka ke akata motema to leki bangote. Mais c'est la grâce de Dieu. Merci Seigneur pour la santé. Merci Seigneur notre Dieu. Je te suis infiniment très reconnaissant au mon Dieu pour la santé. Pesinga na pokwa lelo na ya kote ma pe na peuple na yo. Papa soki na zaki na santé malamu te na koganga boye te na pokwa lelo. De kolanga ikumisa komisa azanzambe monene oya pesi biso santé nzambe oya bateli biso ngane mobimba oyo leki bato bakufi ebele na maladi oyo baya koimposa biso yaya ekumisa ye nzambe oyo ye kokosa biso susu na ane oyo sika ndeko nanga haleluya kumisa ye ane ya faveur ya nzambe ane ya grâce ya nzambe. Merci Seigneur notre Dieu pour ta protection. Merci Seigneur notre Dieu. Yaya tozo bonde la société abatela biso susu na ane oyo dekolanga e ane oyo papa batela koti kabisote papa batela biso to tomboli yo papa na pokwa lelo to tomboli yo tozali ko élever kombo ya Yesu. Que le nom de Jésus soit élevé de maintenant et à jamais. Nabanda kuna biso tombola kombo na Yesu. Kombo ya Yesu est remplir ndaku na yo. Alléluia. Que la gloire de Dieu descende. Que la gloire de Dieu couvre ta maison. Alléluia. Que ton règne vienne, Seigneur. Règne katina bobo na ngai. Règne katina ndako. Règne na ministère. Règne na bana na yo, papa. Au nom puissant de Jésus. Papa, tozo belela ete. Kaka volonté na yo esalema. Volonté à kaza esalema te. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé to sengi man ensemble likolo na biso. Que Dieu pardonne-nous. Nous sommes tes enfants. Tu n'es pas venu sur cette terre pour nous condamner. Mais oyaki ponako justifier biso. Justifier biso. Tu as été offert. Alléluia pour nos offenses. Mais tu es ressuscité pour notre justification. Justifier biso. Na pokwa lelo. Elongo na bana na biso. Elongo na ba famille na biso. Elongo na ba santo nyonso. Justifier ba santo nyonso. Au nom puissant de Jésus. Tobele lipe makila. Makila na elonga. Papa sokola biso. Na makila talo. Makila Yesu Christo. Etelema na ndaku na yo. Na vi na yo. Ndeko na tozomela makila oyo. Et neutraliser ba poison nyonso ba venin nyonso ya makila mabe. Oyo touta na ngo na bakoko na biso. Au nom de Jésus. To melisi pe bana. Mais na melisi bana na nga makila. Et neutraliser ba venin nyonso ya ba biloko nyonso ba sibalia. Et dans la haute nyonso ba kolia. Au nom puissant de Jésus. Et puissance ya makila. Et dans la partage ya moko na moko. Et longa pe zali kati na makila. Et longa Yesu Masia. Et accompagner moko na moko. Accompagner foyer nyonso ndaku na yo. Haya tozo belela elonga. Yango tina otoye ko pelisela moto ya mabonde leo na bandaku na biso. Ete elonga pesa bela biso. Be seke za la susu na isikate. Elonga balonga kikuna na likolo pona makila. Makila o échanger te. Yango de biso pe tozo belela yango na pokwa lelo. Na bana na biso moko. Elonga makila na mbula oyo na vi na biso na reste ya vi na biso na msela ya mokili oyo tozala balongi
nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Au nom de Jésus. Makila na Yesu na banzela nyonso tokotambola. Hey, na tomboli maboko na ngai likolo ma papa purifier, sanctifier maboko na ngai. Hey, Seigneur na makila. Makila et sanctifier maboko. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. L'Esprit de Dieu a pas kambanga. Alléluia. Kamba moko na moko. Ministère o na maboko na yo. Bana na yo nyonso na maboko na yo. Toi qui fais de tes serviteurs de flamme de feu. A part ça la biso ba flamme de feu. Bana na biso ba la ba disciple na yo. Bana na biso ba la ba serviteur na yo. Alléluia. Papa zoa contrôle ya vie nanga. Zoa contrôle ya ministère. Zoa contrôle ya bana nanga. Zoa contrôle ya culte o ya poko o ya lelo. Mori mo santu telema. O mi morisa. Ete o jali zombe. Alléluia papa. Pourquoi lelo programme o nyonso na maboko na yo. Du début jusqu'à la fin. Yo de o mi morisa. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimés dans le Seigneur, acclamons. Acclamons le Seigneur. Il est là. Il est avec nous ce soir. Ende kolangai. Kozangate. Benga pende konsusu. Afin que toya. Alléluia. Toya to peisa moto. Bandaku na biso moto pela. Tola la susu te lokola bapagano. Alléluia. Namiko ya pokwa lelo. Ezali wa bino mote Philippe. Yango ndeko na ngai na epete. Nakamba yo na losambo oyo. Ya ozali koya ko répondre na appel ya mutu te. Mais ya nzambe. Yango nde kozanga te. Soki na no sabona te ndeko na ngai. Abonné na yo ndeko na ngai. Alléluia. Bo partager. Bo like nde lokola oso bandi prière. Bo soki na no like ki te like siko ndeko na ngai. Soki na no sabona na no te ndeko na ngai. Kande to sabo. Yo sabone mais soki pe oyebi te tuna oyebi ala kisayo ndeko na ngai. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Mais toko ki konsilisa te culte na biso. Ya pokwa lelo. Sans que totanga maloba na nzambe. Toko tanga maloba na nzambe. Nasima toko kota na prière agressive avant toke de kolala. Et toko tika butu na biso. Na maboko na nzambe. Ete nzambe ala na biso elongo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur tokotanga maloba na nzambe na pokwa lelo. Maloba na bomo. Maloba na nguya. Maloba oesala. Oyo ezali komonana. Na ezali komonana te. Maloba na nguya. Bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce que vous avez la Bible anayo? Place aux ali. Zoa Bible anayo ndekolanga. Est-ce que vous avez la carnet anayo? Vous avez la place à okoma pete okoma. Mutu oyo ekokanga makambo nyonso te ndekolanga. Yango nde Zambe azoloba ke peuple na ye ezali détruit pona kozanga koyeba yango nde mutu ezobomisa yo. Yango nde mutu ezobebisa vi na yo. Ndeko na ngai koyeba eutaka na prière te. Foi eutaka na prière te. Koyeba ezali kouta na maloba na nzambe. Yango nde zala mutu oyo okotanga ka maloba na nzambe tango nyonso. Mais avant aussi ma Bible na yo pona kotanga obondeli ke Seigneur pesanga mayele. Seigneur fongolanga pe oyebi na yeba maloba na yo nzambe tata. Yango nde maloba na nzambe tokotanga ezali nano po ete elakisa biso nzela na pokwa lelo. Tozotanga nano Colossiens chapitre 3 verset 16 et le binini na pokwa lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali wa exhortation o nazo laksayo po ete nanza na posa ya koforme ba disciple, nanza na posa ya koforme bato oyo baza na posa ete bamona vie na bango échanger. Yango nde soki bozali kolanda te, yango ndeko nanga okomana ete vie na yo ekobonga te ndeko nanga. Colossiens chapitre 3 verset 16, que la parole de Christ habite parmi vous abondamment. Bien-aimé dans le Seigneur, que l'homme nzambe etonda kati na bino evanda ebele. Mais est-ce que yo ozaka na connaissance penza ya parole de Dieu? Pour ceux qui ont la connaissance ya parole de Dieu, mutu la kokosa yo azali te ndekolanga. Yango nde maloba oyo
Et le but était instruisez-vous et exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce. Beau s'instruire et Nikoloba, bozo kutanana mutu, beau vandi, bozo sur la makamba zambe, au lieu que beau vende la makamba kotonga batu, au lieu ya koloba makambabe, ya koloba mabe kara ya baninga, yango de makamba ya kofinga, yango beau s'exhorter. Bino na bino, moto o monique moninga, a sali heureux ou exhorter avec sagesse. Bien-aimé dans le Seigneur, balobi que babaki c'est que par des psaumes, na ba psaume o bo tanga ba psaume, de kolanga tala na Biblia, et ça na livre mon bimba ba combien ya psaume, et ça na importance beaucoup munene. Par des hymnes, na ba hymne o que ezali na ba do ezali kati naba cantique wana naba cantique spirituel chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce. Dès qu'on a ceux qui osali ko s'entraîner boye au comment a été makambo et ko changer. Mais yangote ezali maloba o singeli était tout tanga na pokwa lelo mais na pokwa lelo maloba na biso ezali na mukanda ya 1 Pierre chapitre 3 pour verset 10 verset 12. 1 Pierre chapitre 3 verset 10 12. Si quelqu'un en effet veut aimer la vie et voir des jours heureux, qu'il préserve sa langue du mal et ses lèvres de paroles trompeuses, qu'il s'éloigne du mal et fasse le bien, qu'il recherche la paix et la poursuive, car les yeux du Seigneur sont sur le juste et ses oreilles sont attentives à leurs prières. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Bien-aimés dans le Seigneur, maloba oyo, et naye prêté pour la kolakisake, miso na nzambe, et talaka, et monaka, bayenge bene, batu o bazali juste, et mato inaye, et zalaka, attentive, naba, le sambo na bango de konanga. Mais batu oyo basalaka mabe, Nzambe adalaka contre bango. Ete abalisaka bango elonginaye atalaka kote mususu. Yango zomona ete ozo sala nyonso ozo sala ezo simba te pete Nzambe apese mu Kongo ete ozali mutu osalaka mabe. Torendeli na verset na biso 10 balobi, si quelqu'un en effet veut aimer la vie et voir de jours heureux, soki mutu alingi vie alingi ete bongo ya malamu ndeko nanga yango nde makambo ezali kozongisa bato nsima tanke ozali heureux te tango ke vi na yo ezali malamu te yango ozomona bato bazali kosala oyo nyonso balingi. Eske mutu moko te azali awa na pokwa lelo oyo ke alingi vi ou bien alingi komona makambo na ye ebonga avivre des jours heureux? Est-ce que mutu moko te atumbola musabe ake ezali ngai nga naza na posa ya vie na bonga na vivre les jours heureux na tambola la tête haute na tambola pe na esengo na tambola pe na kimia? Soki mutu wana azali na pokwa lelo yoka makambo oyo esengeli osala. Que cet homme-là, s'il est là, si cette femme-là est là, ce soit qui aime la vie. Nani oyo azolinga vite, nani alinga apasi, mutu moko te alinga apasi. Mais biso tozokende kaka na bapriere, tozokende kaka, mais tozoyeba formule nini te oyo tokoki kosala po ete epasi esila. Bien-aimé dans le Seigneur, ya liboso nazoyebisa yo ke ndima ela nanu Yesu na bomoi na yo, yamba Yesu avanda kati na motema na yo. Ndeko nanga atako ndenge tozali na pokwa oyo, soki osali yango sincèrement na motema na yo ke Seigneur Jésus na beleli yo vanda kati na motema na ngai awa bazolobela na bato oyo ke beso bandimeli. Mais yo mutu oyo nani ondimela te, oza na église 25 ans yango oza kaka lolenge kaka ozalaka wana nani okutana nanu na Seigneur te. Eloba eyemba ndeko wana alobi ke je n'ai jamais vu quelqu'un passer près de la croix et rester le même. Mais toi tu es toujours la même. Tu es toujours le même. Donc, même au Koutanana Yesu te, ce qui est lié au tomboki,
soki olingi okende na ekobo okoboki na yo, soki olingi ofinga ofingi na yo, oza na yo à l'aise na lisumu songolo ovanda. Donc nano okutana nano na Seigneur te. Yaya soki nano okutana te kokanisa na yo te ke okomi archibishop ke oza na Yesu, ke okomi soki na nyango oyembaka oza na intercession yango nde oza na Yesu. Non, mutu aza na Yesu akomaka ekelemo ya sika. Yo moko kozala témoin ya vie na yo ke ya solo penza na changea nazalaka boye te. Yo moko na baye bazali pembeni na yo bakomona ke ya solo o changea. Sikoyo balobi ke mutu wana nango nalobi boye mpona nini biso tozaba te. Nazolanse appel oyo na pokwa lelo ke soki mutu moko alingi koyamba Yesu na sikoyo ndenge kaka tozoloba boye salaka priere wana sincèrement. Yaya okufika mbongo te. Yaya cérémonie moko te. Toza ba okilitise te ke oyo tokola kovandisa yo oyo tokata yo boye makila na yo te. Sincèrement na motema na yo wana. Yaya atako yo oyo so osala déjà 15 ans l'église loba ke Seigneur napesi yo motema kota na motema na nga vanda po ete lelo tovandi na baeglise na bapagano bango nde bato bazali kobebisa mosala na Nzambe. Okutana na Seigneur mukoloni obelela ete aya kokota na yo na motema na yo mukoloni. Yango nde ntango okosala bongo yango nde tozo continue na bandeko nyonso nyonso bandimela mutu wana soki olingi vie olingi bajour malamu na mokili oyo lolemo. Que cet homme-là préserve sa langue du mal et ses lèvres de paroles trompeuses, des paroles mensongères. Lokuta na bana nzambe lelo solo ezali lisusu te. Okosaka mwasi na yo, okosaka mobali na yo, okosaka baboti na yo, okosaka pasteur na yo. Bonsusu kutu bazokende kokosa ntina kati ya eglize oyokaka ata somo te. Ndeko na nga lolemo oyo kaka lolemo moko wana moto ezofinga kaka lolemo moko wana moto na kati na buki yaya lolemo kaka moko oyo ntango ekomi na okamba politike kofinga ofingi mpona nini po ete motu oyo ozofinga wana aza moto ya tribu na bino te. Yaya na ba réseaux sociaux na yo kutu otia pseudonyme otia kombo msu kofinga osolo lolemo. Bible elobi ke lolemo oyo ezali eloko moke me bakonsidere yango lokola moto koko ya na limeti moke boye opelisa ndako etumbami ya otumba mabala batu na lolemo na yo wana na makambo kutu oyebi te omoni te balobaki namonaki mpenza nasalaki nakangaki bango mpenza. Yaya ezala bongo me soki ezali bongo te makala wana ya moto wana ezokoya na mutu na yo moko. Yaya na likambo oyebi mutu na mokolo te. Yaya kokosa lolemo na yo te. Lolemo oyo kisongere eleki na lolemo oyo lolemo lokuta tika lokuta bongisa lolemo na yo ndeko na nga ngai te mutu na lobi me batindi nga nayebisa yo ke soki olingi omona vie na yo meilleur omona bajour meilleur lolemo na yo wana elobaka nini kaka lolemo moko wana osi omona source moko ya mai ebilisa mai ya malamu na mai ya bololo ezalaka te. Yaya luka obilisa mai ya malamu mpona Nzambe tika lokuta. La Bible est bâtie, c'est qu'il s'éloigne du mal et fasse le bien. Tika kosala mabe de konanga. Tika kosala mabe, soki olingi omona bajour heureux. Tika kosala mabe, sala malamu. Yango nde luka kimia na mutu nyonso pe landa yango. Qu'il cherche la paix et la poursuive. Qui va balanda kango de konanga. Oluka kimia na bana, oluka kimia na mwasi, oluka kimia na mobali. Motombo kiozo donc moto azangi kili aza motombo amompanzi opanza kaka mabala bato opanza bafamille ya bato opanza okota na famille ya bato okabola mwasi na yo
na bandeko na ye. Okabola mobali na yo na bandeko na ye. Obondela Nzambe ayoka yo. Okabola mobali na yo na mama na bango. Okabola mwasi na yo na mama na bango. Ndeko na Nzambe ayoka losambo na yo. Lokuta. Luka osala malamu. Malamu. Osala ba famille malamu. Osala batu nyonso bolamu. Osala mana Nzambe malamu. Osala ba pasteur na yo bolamu. Bolamu. Luka osala bolamu. Ndeko na ngai. Malamu nde. Tika kosala mabe. Ponani. Était mis sur l'ensemble, car les yeux du Seigneur sont sur le juste. Et mis sur l'ensemble, et l'année la bateau va juste. Ba juste, wana, bangonde na l'église, bateau mona keo, baza ba impidique, baza ba mabe, baza boye, ba mona kakera mabe na bango. Yaya, attaque au sol, ke ozali injuste, mais ce que ozali juste, tambola na yo, na kinya nyonso, était mis sur l'ensemble, zomona yo. Ete matoi na Nzambe ezali attentive na losambo na bango. Yaya mutu abangaka Nzambe basakanaka na ye te keba ndeko na nga. Mutu oyo ketala mwana mwasi kitoko te mpo na Nzambe akangi nzoto na ye aza kutu na mbongo aza na ndako. Mwanya koti ya mibali eza te ke mpo na Nzambe sikoyo oyo oya kosakana na ye okomi kofinga ye ke yo aza ndumba. Yaya là tu provoques Dieu. Là tu provoques Dieu. Vous avez provoqué la colère de Dieu du colonel. Que jeune fille, 29 ans, 30 ans, 35 ans, 38 ans. Que kaka pon ensemble. Aboyi kosala kinumba. Mais ils ont pas zélé sans aucun nom. Azandumba. Yaya. Tu as des problèmes avec Dieu. Tu as des problèmes avec Dieu. Alléluia. Basakana batu o babanga Nzambe te Nzambe kuto alobi ke Bible elobi ke misu na Yesu luka bango yozo ozali ko discréditer ye ke ya solo pesa o nakanga ki na mubali na mona ki boye na mona ki kote matonge na mibali ya o azo tambula na donc sur faire ya intercession na bango o moni bazo tambula bongo yo mbala moko moni ke non azandumba ya Tozo kende wapi bana Nzambe tozonga epai na Nzambe. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Yango nde ozomona ba prière na Nzambe azoyanola te na kosala mabe oyo osalaka. Yaya nazobelela mutu moko ke salaka kaka bolamu sala malamu yaya. Pesa motema na yo epai na Nzambe. Pesa motema na yo epai na Nzambe ndeko na nga. Misha Nzambe etalaka ba oyo baza juste. Mutu aza juste, mutu ayebi ke non. Mutu abangaka Nzambe. Mutu oyo ayebi ke non. Na mokili oyo fo natambola kaka na justice. Na place oyo bakendeke gauche, akei gauche. Na place bakendeke droite, akei droite. Na makambo Nzambe azali mutu azali kotambola dans la crainte de Dieu. Azali mutu azali kotambola na vie ya sanctification. Mais basakana kana mutu wana te po ete Nzambe azali ko recherche batu ya ndenge wana azomona te. Mais moko wana monani yo okomi ko discréditer ye yaya. Tu aurais des problèmes très sérieux avec Dieu. Tu en as déjà po ete yo nde balakisaka bango mosapi te ba juste ya Nzambe. Alléluia. Yango ndeko na nga tokobanda kozongela matin oyo po ete nani na pokwa lelo tozosukisa awa nani alingi vi malamu avivre des jours ele tombola mosapi na yo place ozali yo wanga yo esoki mpe ondimi monoko na yo wana keba na monoko na yo wana okanda kokontrole lolemo na yo avant oloba liloba réfléchir 7 fois et contrôler est-ce que nakosaka ou bien nakosaka te bimisa lokuta na vi na yo ndeko na nga luka bolamu salela yango luka kimia na mutu nyonso pe landela yango ete miso na Nzambe sikoyo ekobanda komona yo bapriere na yo Nzambe akozala très attentif na bapriere na yo po ete oza juste au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur pour ta parole ce soir. Merci pour ete ozali Nzambe. Alléluia, le bel biso na pokwa lelo. Que toute la gloire te revienne. Que tout l'honneur te revienne, Seigneur. Car tu es Dieu, en toi il n'y a ni changement ni ombre de variation. Car Nzambe ndenge alingi biso.
azole alakisa biso lolenge nini tokoki kobonga ye ndeko na nga. Haleluya ndeko na ngai. Soki olingi obonga monoko na yo, napa natiki lolemo oyo epai na yo. Papa bongisela ngai lolemo oyo Seigneur. Songi ebima te na lolemo oyo. Haleluya nzambe na nga. Na lolemo oyo lokuta ebima te. Na lolemo oyo napanza te mabala batu. Napanza te bafamille ya batu. Ya opanza famille wana. Ozomona te mobali na yo na grand frère na bango bayokalaka lisusu te à cause de toi. Yango nde okende na koti jeune ya 45 jours. Kota na yo. Mais tala sikoyo mobali na yo na grand frère na ye. Oye na grand sœur na ye. Kaka na mutu na yo bayokalaka te. Luka kimia. Toluka réconciliation na bato nyonso oza na bango problème yaya. Koluka kimia yango wana. Keye grande sœur, belle sœur alimbisanga. Eba toujours kutu kosenga pardon kutu po ete oyeba ke aza nzambe te akokaka kutu kosenga ta pardon te. Yoka kosenga na ya pardon. Soki omoni ke nasalaki mabe limbisanga ye kaka. Yaya moto akolimbisa yo ndenge nini baloba basenga pardon ndenge wana te. Alléluia, Zambo, merci Seigneur. Na pesio lolemo na ngai papa balula yango. Bongisa yango. Ete lolemo oyo. Ezala pona gloire na yo. Lolemo oyo ezala pona kofinga te. Lolemo ezala pona lokuta te. Lolemo oyo ezali te ke pona kopose batu te. Alléluia. Lolemo eloko muke. Mais eza lokola moto etumuke epanzi etumbi zamba mobimba. Yaya. Alléluia. Alléluia. Osomona wapi source moko ya mai ebimisa mai ya bololo na mai ya malamu. Yaya luka ete Seigneur lolemo na ngai ebimisa mai ya kitoko. Ebimisa maka malamu. Au nom puissant de Jésus, papa na mipesi epai na yo. Papa, tikete nazala mutu ya kimia, pesanga kimia. Nala mutu ya motema moto te, ya motema na yo moto. Na mwende mutu ezozangisa yo kimia na mobali na yo, na monsi na yo, na ba famille na yo. Oyo kakalika malamu te ndeko na nga. Et la tempérance ezali te kolo pesanga tempérance. La maîtrise de soi, naïba ko se maîtriser devant des circonstances, devant des problèmes. Hapana zala motema moto te tala obundaka ti lelo panzaka biloko ya ndako yaya mais ntango ekomi ya priere moto nabuki ezambe sala mopanzi yaya bondele epai na nzambe ete nzambe sunga ngai papa motema na ngai nakoma na maîtrise nayeba kose maîtrise eya okomona bandeko mosusu bakoma akomaka devant des problèmes asekaka na ye batu wana bajuste ya nzambe bangwana nzambe azoluka papa sunga ngai komisa ngai juste na yo nakoma juste bajuste oyo ozoluka wana ngai mpe nakota na liste wana ngai nakota mpe na classe ya bajuste. Halleluya. Ozala juste liboso ya mobali na yo etala ndenge osalaka ntango kaka mobali alinga tinda kaka mwa quelque chose na famille na tala motema na yo ndenge evimbaka wana olobaki oza juste soki nano obongisi te ndeko na ngai yango nde nzambe atalaka kaka bajuste. Il est le Dieu qui sonde le rein et le cœur. Ayebi motema na yo wana malamu koleka. Heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront le Seigneur. Papa purifie motema na ngai. Je vais avoir un cœur pur. Tango tozali kobondela boye ezali po ete tobonga po ete tango ke relation na yo ekozala malamu soki okomi juste wana oyo nzambe azoluka. Bible elobi na ngai ete bapriere na nzambe akokoma attentif na bapriere na yo ndeko na ngai. Ses oreilles seront attentives à tes prières. Mais soki ozali moto osalaka mabe yaya le Seigneur est contre ceux qui font le mal. La Bible, 1 Pierre chapitre 3 verset 12, que les yeux de l'Éternel, les yeux du Seigneur sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives
allez prier. Donc, ceux qui ont dit, les oreilles de l'Éternel ne sont pas attentives à tes prières. Yango Luka Obongisa, Yango Makambo Bazote, Bisote na Baglis, Yango, Toko Takana Baglis, Tango Komi Moto, Boyanduki Moto Ana, Ezo Pelate, Eko Pelapete, Eko Pelate, Yomo Panzi, Yomo Ozo Bundati Lelo, Alléluia, Mote Mabeti Lelo, Yaya, Yango de, ba prière na yo, mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. La face du Seigneur est contre. La contre. Donc, place yo muto sala masumu bo eh. Ozo bondela, zamba pesi yo mukono. Tant ozo multiplier ba prière, zamba le wike na zo yo akutu te na zo yo kate. De konanga. Yango moko na moko tant na zo ba bongo yo de banda kotika motema na yo Seigneur bogisanga. Seigneur nakoma motema wana oyo zo lukawana. Cher Saint-Esprit sunganga inanga imoko na okokate. Ah na zo pesa l'explication mais yo de ozo bondela. Ozo landa bondela nde bondela pona yo Pour ce que comme nous na niveau haute ba prière na yo zamba ozala attentivité na ba prière na yo. Merci Seigneur pour cette parole. Alléluia, ensemble, tata. Alléluia. Alléluia. Si quelqu'un en effet veut aimer la vie, nani oyalingi vie, ya olingi vie na pokwa lelo. Olingi te omona makamuna échanger. Olingi ola ta voile. Olingi omona ma compte na yo en banque échanger. Olingi vivre exploit ensemble. Tika lokuta bongisa lolemo na yo. Tika kosala mabe. Salamalamu. Luka kimya mutu nyonso landela yango de mis ensemble et kozala likolo na yo au nom de Jésus. Mentokoki kosilisa te kite osanke to agressé ba oyo nyonso bazali kobundisa biso au nom de Jésus. Moto ensemble na oyo nyonso yebili kambo nanga yaya bondela moto ensemble na bandoki nyonso ya famille au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na bisika nyonso kangama moto ensemble tata. Moto ensemble tata. Tozomele la moto. Tozomele la marteau ensemble. Alléluia ensemble tata. C'est la prière agressive du soir. Tokoki kola la te. Sans que to bundi sabango. Yaya bandoki bakoki kotika la nakimia atamukete. Attache mon côté otika la bango. C'est là. Dans le monde de nos ténèbres, le Seigneur nous a dit que je vous donne le pouvoir. Et il nous a déjà donné le pouvoir. Alléluia. Sur les serpents, sur les scorpions, sur toutes les puissances des ténèbres. Yaya, banda konyata, banyoka nyonso, bakota katina bomo na yo, bafene nyonso, bachakati na vi na yo, poison nyonso ezalika, nyata na pokwa lelo, écrasé, ezali ba échec, ezali ba malédiction, nyata yango, nyata, bafene yango wana, yango de somona ke liba lezo yate, nyata, vene wana ya seliba, nyata yango, écrasé yango. Luc chapitre 10, verset 19. Dieu vous a donné assez à péché biso. Alléluia. Ba fene nyonso ezali kati na vie na yo. Ba échec na ba échec. Ba malchance na ba malchance. Ba malédiction na ba malédiction. Ba envoûtement. Nyata ba envoûtement nyonso. Nyata yango na pokwa lelo. Nyata ba envoûtement. Nyata yango na kombo la Yesu Christo. Alléluia. Nyata ba blocage. Écrasé yango. Au nom puissant de Jésus. Et pas blocage, na yo. Vous demandez que vous allez quoi avancer, vous allez quoi avancer, et yata yango, écraser yango, na kombo na Yesu, moto la zambe, et tumba nyonso. N'est-il pas écrit que le Fils de Dieu a apparu afin de détruire les œuvres du diable? Moto la zambe, na pélissi moto, na déclaré moto, na prophétisé moto. Et tout baba evre nyonso ya diable. Oyo nyonso ekangi bomo nanga. Oyo nyonso ezali komundisa bana nanga. Oyo ezali komundisa libala nanga. Oyo ezali komundisa ministère nanga. Moto. Alobaki na Ezekiel ke loba ke moto. Loba moto. Prophétiser moto etumba matiti nyonso ya mobeso pe ya kokauka. Oyo nyonso ezali kati na bomo na yo. Moto na Nzambe. Moto na Nzambe. Belela moto. Epela la quartier général et à sorcellerie à famille na yo
na balabala oyo napelisi moto, na ndako oyo napelisi moto, na immeuble oyo napelisi moto etumba nyonso ya diable. Alléluia. Le Fils de Dieu apparu afin de détruire les œuvres du diable na nzela na yo. Yo nde opelisa moto oyo nyonso ekanga bomoi na yo, oyo nyonso ezali kobloke bomoi na yo, esika na moto au nom de Jésus. Marteau ensemble tozobelela sasa epi marteau ensemble balia nyonso ekangi yo ndeko na nga, lia nyonso ya kufa, ya pauvreté, ya misère, ya souffrance, lia nyonso brise balia nyonso ekangi bana na yo, lambe tata balia ya famille na nga, balia ya famille ya mama na bango elanda bana na ngai te, na brise. Bien-aimé dans le Seigneur tozopikola basemence nyonso ya kanza oyo ezali kati na bomoi na biso, kati na bana, kati na bandako na biso, kati na makambo na biso, pikola yango au nom de Jésus. Et la Bible me dit que semence nyonso oyo tata aloni te tokopiko ekozala déraciner basemence nyonso ya sorcellerie, ya pauvreté, ya célibat, basemence nyonso oyo mungu na alona kati na vie na yo. Alléluia. Kati na bana, kati na couple na yo, alléluia, kati na finance na yo, alléluia, topikoli yango au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé tokobana kobondela kaka boye e bandako na biso moto epela boye ndeko na ngai, moto epela. Alléluia. Topelisi moto na bandako na biso ntango wana oyo tozalaki bafeneya, ntango wana eleki yango tozopelisa moto kotumba bainsomnie yaya tala bamosusu azokoka kolala te ndeko na nga. Haleluya. Ndeko na nga bakoshemar etumbama esika banzela nyonso bafemme de nuit bazali koyela moto. Haleluya. Bamari de nuit bazali koyela nzela nini, pelisa moto na nzela wana au nom puissant de Jésus. Haleluya. Gloire na Nzambe monana na pokwa lelo. Bien-aimé tobandi kotika butu na biso na maboko na Nzambe Père de gloire, butu oyo na maboko na yo, kimia na yo Nzambe, papa bundela biso bitumba nyonso butu. Haleluya. Nzambe na nguya mimonisa. Haleluya. Nzambe tata qu'aucun malheur ne nous arrive cette nuit, Seigneur. Gloire na yo Seigneur. Ezala likolo na biso, batela biso Nzambe tata, tindela biso protection céleste, tindela biso sécurité ya likolo. Alléluia. O sécuriser biso, o sécuriser ba demeure na biso au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Érige un mur de rein. Alléluia. Infranchissable. O tango ba demo ba kwa bandoki baya. Bali bazika batutana au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bouclier ya foi et protéger biso contre la traîne soit enflammée ya munguna au nom puissant de Jésus. Alléluia. Nzambe tata kimia na yo Nzambe, makila ya Yesu de la couverture ya moko na moko, mupanga na yo na porte ya moko na moko, obeti maboko mupanga et se multiplier au nom de Jésus contre bayini na biso oyo so komeka mupanga Nzambe ezala sans pitié contre oyo so koya pete ameka yo. Pongi ya kimia na kombo na Yesu. Pongi ya kimia sans femme de nuit, sans mari de nuit. Pongi ya kimia sans cauchemar, sans sursauter na pongi. Au nom de Jésus, ezala pona biso, ezala pona bana na biso. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre te localisent ce soir. Alléluia. Toi et tes enfants. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Que le Seigneur tourne les regards vers vous. Qu'il vous donne la paix. Qu'il vous donne la joie de vivre. Après sa vie, une vie et tout koyoka. Namaloba ensemble était. Alléluia. Nani alingi vie. Il est venu nous donner la vie et la vie en abondance. L'abondance au nom de Jésus. Alléluia. Abondance à Jésus et dans tous les domaines de ta vie. Au nom puissant de Jésus. Alléluia.
la tête haute. Bala na kombo na Yesu. Kina nzambe accompagné yo. Alléluia. Leta voile na kombo na Yesu. Bika na maladie wana. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimés. Acclamons le Seigneur. Il est là. Il est avec nous ce soir. Il ne nous abandonnera jamais. Il ne nous délaissera jamais. Il sera avec nous jusqu'à la fin du monde. Nani oyo alingi vi. Nani oyo alingi ete bomo nae. Ezala kitoko. Lolemo na yo ndekolanga. Salaka bolamu. Lolemo koko sate, koko sate. Kimama sumu, kimama be. Luka kimia na mutinyoso. Wadande. Mabrodeli na yo. Zamba kozala très attentif na ba prière na yo. Mais ceux qui ont allé à Muto, Panzaka Muto Mubulu, Zamba Pessi au Mukongo. Mais nous avons posté na Kamba Batu, ok, Zamba Pessa Mukongo. Non. Baluka, change, ma soeur. Change, mon frère. Bon, Pambolama. Répena Pambolama. Au nom puissant de Jésus. Naza Posana Kamba, détité, impolité, Bato, Lingi Kolokate, changer, changer. Tina o Seigneur a ti de ngai et pas na yangwana. Pourquoi nous sommes allés à Wadekonangai? La prière agressive du soir, Kozangate, Kozangate, Nangonga, 21h, heure à Bruxelles, heure à Paris, Kozangate, Yaya, Kozangate, mais Yamukola Misatu, Ezaka Pona Banana Biso, Kozangate, Mukolo Nyoso Misatu, afin que Toya Tomo de la Pona Banana Biso, pour que tout le monde a vie meilleure, ya Banana Biso, Ndekolanga. Yangonde, mercredi ya suka ya sanza, wanande tozaka na jeune na biso geneti na ngonga 18h, 21h, tokutani biso nyoso, et tout le monde de la pona bana, bitu na biso ezali tout le monde a avenir meilleur, ya bana na biso. Tongo nyoso ya kozanga te, yaka na mystère ya tongo, na tongo de place tokosaka ba CV na biso epai na nzambe, yaka oye kola oye bandenge ni bakosaka CV epai na nzambe. Mais nazo mona bino na tongo te boya ndekonanga boya na tongo ndekonanga yaka du lundi au vendredi nangoga 7h 7h ya Bruxelles ya Paris yaka ete okota na mystère ya tongo mais mystère ya tongo ya samedi na dimanche izaka tobandaka nangoga 5h30 à 6h mais nambula auto changer le lobby était dernier samedi ya moi nyonso tozana ve na biso olie ya 5h30 tokobanda kobandana na 5h juste de 5h à 6h yango nde kozanga te ndekonanga tous les dimanches ndekonanga nango 17h yaka na ba enseignement biblique ezali koleka na chaîne na biso yaka ndekonanga Bible lobi que la foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Foi et yaka na prière te, foi et yaka na église te, mais na maloba na nzambe. Yabonde yaka oyekola, okola, tango kokola, yabonde Seigneur a confié yo ba grande responsabilité. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui n'ont pas s'abonné à nous, s'abonner na yo ndekonanga, on a contribué na musala otala clochette moko ezaliwana, ceux qui ont cliqué dessus et kozala été et kobanda kolakisa yo tamonya soke non élément yasika ekoti en ligne ndekonanga beau partager na ba réseaux sociaux na bino ozikaka vidéo moko o partager ba ninga na yo nyonso bakobanda komona yabonde bénédiction susu eutaka epai na nzambe soki osali lié yabonde okomona ete akopambola yo ndekonanga nase awa ndeko okokuta ba coordonnées na biso nyonso pe okokuta pe numéro ya compte bancaire pona soutien financier na yo pona œuvre ya nzambe tango ozali kosala ozosala yango pona nzambe akobosa na yo te ndekonanga numéro ya compte ezali PayPal pe ezali bo partager ndekonanga bo partager afin que musala oyo ekende boso tanto komiana to komina suka to kutani susu mokolo alobi
dans une autre prière agressive du soir, au nom de Jésus. Butu malamu, namutu nyonso. Amen, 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 amen.